na pilipili na makila nyonso. Ata kokende osimbela mwana ne moko likasa akokoka te. Ata kosimbela mwana ne moko. Soki azalaki na makambo ne mwana aza ndenge aza wana te. Bomona te kalobela bato nyonso sauf mwana ye. Esi afanda na plateau depuis aye poto alobeli mwana ne combien de fois? Depuis aye poto aluka mwana, aluka mwana, alobela mwana na plateau combien de fois? Ye moko nde aza wana espoir ne ekomaka akufa ke rejoindre ne Babia bazongisa libala kuna po ti avant Babia akufa bazwaki temps kozongana te. Ye moko akangama na kombo ya Babia po azonga. Soki osimbi Babia nakoya, soki osimbi Babia nakoya. Mutu esa, yo so mona mutu aboti na bato ebele me kombo ka ya papa mwana ya bana moko ka mutu elobama. Nga nde nafanda na kanisa va et vient a bana nyonso abota bango ka na Babia. Nga nde nayebelaki po tonga kombo ya Babia tongo, donc mutu asalaka Babia pema te eza ye, bana Babia kutu te. Mokolo nayokaka ke o oh, abota Prince Babia aza na yaya, nga bi te Prince Babia kokoza na yaya te. Sikoyo yo ozoloba oh, naza mpe na photo ya va et vient. Ah, yo bongo na biso mutu nini akokoka esimba kisi ndeti na internet awa nango akokoka esimba kisi contre baninga na bakombo otuyi otangaki wana. Nango mpena kokotala yo na elongi boye azwi mbongo na ye apesi osalelanga makambo. Ah, kisi na Kongo eza te. Kisi na Kongo eza te. Nganga na Kongo aza te. Ndoki na Kongo aza te. Pasteur na Kongo aza te. Aza te. Mutu moko aza te. Bafakwa na bafakwa. Soki oza na besoin ozwa kisi, bokeluka bino ta ba égyptien, bokeluka bino ta ba indien, te ba indien pe basufraka. Ba musufra mususu bango wana. Bango bakoma opesa na ba don ya basuki na bango. Tala niveau mutu azo souffrir na point ke azo kende opesa don ya suki. Bozwa na bino basuki. Bozwa, bozwa, bozwa. Mutu mutu échauffé tellement que a préféra tikala kovo na moi makasi ya, ya, ya Bombay. Kisi ya solo solo kota na monde ya mindele. Mindele ba na vrai kisi po mundele adomina mokili. Tina ba bombe wana, même ba ba ba, ba vuzi wana, oyo bakoma kabela biso basuki lelo. Ba ba anglais mutu ba ba ba, ba colonisa bango ti. Ba anglais ba monti bango pasi. Na bato bayebi histoire. Bayeba ke ba anglais mutu ba monisa ba papa kulutu, ba papa leki ya ba amida, oyo balataka ba drap na, na tolo. Ba anglais ba monisa bango pasi. Donc vrai kisi eza po ba mindele. Mundele a domina monde entier. Bango babundi babundi nu na nu nu na nu ale bakomo kota ba ba, ba continent mususu. Neti nga nakezwa kisi pa congolais. Oke pe pa congolais ngo keluka kisi. Omona mutu mususu nake pa mama moko na suka maselemba kuna sokolanga. Yo moko ti ozotala trajet nzela siko ozokoma pa mama wana. Soki mama na azalaki na kisa solo bana ne ba aotika kofanda na suka suka ya selemba kuna. Oyo nzela eza compliqué, mai kutu po bolamuka na tonga po bosokola. Il faut bokende kochumbola libulu botu. Biyoka sa pe na nganga solo. Nganga lui-même il doit avoir de l'argent. Satan il a l'argent. Satan le monde lui appartient. Satan il a dit à Jésus, fukamela nga na opesa oyo tout na opesa yo. Siko comment yo ozokeluka kisi bonheur succès et pas mutu aofanda même na esika esika moko kutu yo moke kuna ozalaki malamu mais tango ozongo ozwi mayanzi. Yo ke pa nganga na fin fin ya selemba o kiti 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 soki mutu akokende nini nayeba nanga mpe bakomi nango bien te. Ozalaki bien pina mutuka etoboki. Bosundoli mutuka quelque part bobandi kokema makolo. O mama ngo afanda afo kokita kuna. Papa toluka adresse boye. Bokita kita kaka kuna mais kuna mutuka ekoma te, bozwi mutuka bosundoli, bobandi kotambola makolo. Ozalaki na talon oyebaki te esika bokende. Yo wana osombi lipapa. Osombi la gomme na nzela. Ozalaki bien ntango ozongi na ndako, makolo ekomi kosala mokusa mokusa. Na ntongo olamuka boye, bakangi yo na mayandi. Ale moto abongo oke na ndako moko boye, frigo kuta ezalaka te, bakiti mosusu kote likolo mosusu ebukana, bakiti satonge, mesa kutu do omona na ba na ba ba ba, ba, ba toile d'araignée. Ale moto abongo oyo ye moko azomiluka mbongo oyo ye kopesa ye yango, akotinda mama bana keluka mwa ndunda tolia ata mwa mai mai na butu mpo ya mbongo oyo omemeli ye. Ale moto aboye ye moto apesa o succès, ye moko amifandisi na esika pasi, alalaka na bampese na ba kintiekwa eh? Na bapunaise de lit, alala na bapunaise de lit. Moto aboye, nga mpe nake kozwa mbongo na nga na biwi nganga te. Kinganga yaka kimotema mabe. Kinganga ya Kongo eza kimotema mabe. Bato bakende koconsulte banganga na Kongo, omona kaka banganga Kongo makambo basala kaka eza kaka batie ofrene baninga, olingaka baninga te, opanzaka mabala baninga. Omona bato basimbaka bakisi ya badomination e baza limite, vie na bango ebongaka te, parce que bakisi moko éphémère ezanga motu na makolo. Yako omona ke na yo moto osimbi kisi na baninga, bozotourne en rond, bozosangisa na bamibali. Donc yo kutu oli ozala extra, obimisa bord na yo moko neti bariana. Soki abimisi mobali, osanti mpenza ke wi mobali yeyo. Mais bino kaka bapasse na bino, baCV na bino, mibali balekaleka mpa baninga, kaka bango wana bazotourne tournele tournele bino. Mais eza basuccès moko ezanga motu na makolo, ezanga mutu. Donc c'est-à-dire ke na bango tu wana, mutu moko abimisi ata bord rare aza te, mutu moko te ke o oza na kisi. Mutu na barebo kutu toyokata bahistoire ya kisi te. Mais mwa garçon moko asikisa ye kozwa ye, abotisi ye mwana, osanti mpenza pesa rebo mbote mbote. Na banana babimisa mpena, osanti ke moto abimisi bombo lokola Fally. Na baaigle jaune, osanti moto abimisi bombo lokola Ferre. Mais bino bakisi yango kaka ya bamikala. Bolamuki na ntongo, boleba mapa mibimba bino moko, hein? Bakisi yango kaka bino bisengasenga. Bamusicien bazalaki bisengasenga, lelo bakóma bapatron, lelo bakóma bapatron. Bato bamusicien babandaki kolanda bango, bakóma kolanda bamusicien lelo. Bato oyo bamusicien babandaki kolanda kala, bango moto bakóma kolanda bamusicien. Abengi mpenza musicien: "C'est mon anniversaire, tu veux passer à la maison, moi concert moko privé na ndako." Musicien mpe atie prix na ye. Na kala musicien azalaki wiwi, lelo musicien azala su wiwi te. Akoki biso mpe ke natali agenda na nga na baprésident bakóma bafanatike ya bamusicien, na baprésident lelo oyo ndeti tokwa Tshilombo. Donc ça dit faible d'esprit. Même Mobutu, Mobutu azalaki bafanatike ya balwambo. Mobutu asala feti, Madilu azala te, Lwambo tabula ye bazala te, parce que moto akomi bino tu wana na banganga na bino, na bino na bapasteur na bino dingwaku na bokomi te, na bokomi te. Comprendre, yaka lisusu awa o nga nganga, okomona nganga ya nini? Nganga ye moko ekobwaka ngunda. Yo so mona nganga abwaka ngunda. Nganga ntango okomaka na aéroport, oneutraliser tout le monde, laissez passer obligatoire. Imbécile, limbisa nga na ngai naloba bo te, boretire koto, pardon, na ofinga te, mais naloba bavérité awa, eza vérité, arata pas, hein? Kiboko News, meilleure page. Soki kokataka nga te, so omoi na ye na balive boye, kokataka nga te, longola kote na na ngai nafinga te, hein? Babi loponga bamongo chez tata awa mikolo Bondimaka mpe epoka mutu loponga bamongo. En tout cas, bato bosala demande, soki omoni koza nganga te, so na oloba ngai awa bademande ebele ebele, je n'aime pas trop. Lobaki eza nganga na lokuta, aya awa esanga ke non, mama Kongo dodokolo osous-estime nga ta nasalaki boye, nasalaki boye, akobimisa bapreuve tangible awa mpo na ndima ye dingwaku, eh? Boyebi bamusicien oyo tomona na bamagicien ba na poto awa. Bandeko na nga, bosunga nga, grand magicien ya américain oyo abandaki kotambola meme likolo ya bapiscine na ndenge ya lokuta, ma osala yango baspectacle, eh? Komona ezalaki nani? Aganya bambongo ebele. Dingwaku na bino obike na kwa ko déborder. Comment il s'appelait le grand magicien là? David comment kinani? Copperfield, Copperfield. Voilà, Copperfield wana omona tala ba magicien oyo ba comprena. Osa osa ti mutu osala magie. Mais bino boza bwata na eloko te. Copperfield wana azalaki na mbongo. Soki batie kaka programme akoleka na TF1, ata owutaki wapi fo kima mbango akotala spectacle ya Copperfield. Omona tala élégance, mais bino banganga moko boza, est-ce que bayebisi bino kaka nganga fo bozala salite? Banganga moko baloksi salite, on dirait basili batonde na mutu, banganga moko bafandaka bisika malonga te. David Copperfield wana aza na mbongo, azalaki na mbongo. Tala bino banganga bozanga ntina. Pesi no David Copperfield aza mutu moso aye na France abwaka ngunda. Abwaka ngunda te. Hein? Abwaka ngunda te. Yo sino ya mindele eza kaka fin. Ya mindele eza kaka na fille na mwasi oyo bando sala pembeni na ye. Abonga na tala documentaire assistante na ye ya pamba. Faut mona ba ndako balakisa ya assistante wana na Hollywood. À l'époque, TF, émission moi ya TF ekendaki kosalela bango documentaire. Hein? Mais bino banganga moko bozanga ba sens, nganga moko azwa kolela. Tala nganga mobimba mutokola, mutokola bolamu eleki ebele azala na nyongo na yo. Ah! Ole kuto batake mama Denise ana nyongo na nga, mama di mama aza na nyongo na nga. Ozolanda nyongo pa bolamu eleki ebele. Wa liboma eh? Wa boma boma eh? Donc bino boyaka kosakana banani na ba réseaux sociaux. Donc bino bokasi boye kosala ba délire na bino, eh, biso pe tofandi net totiki bino bosakani na esprit ya bato eh? Eh? Et puis botalaka bisika bomataka eh? Po neti pala nga okima omata te. Omata te. Neti pala nga omata te. Mpo na otali soki eso oza nganga banda nanu obike bino bokamwisa ngai o te banganga bazalaka na mbongo te nganga azala na mbongo te mpo na nini David ntango Nzambe azotinda mission ayesi Nzambe banda nao na nga moko mpo bato bandima nga banda nao na nga moko. Oh, so moto atindi yo mission tala même Abraham nafuna nayelaka bino bazoba bozoyamba ye bokasa neti bokitisa ndeko mwasi eh? Boyambi nganga lokuta kasi bino mobimi bazoba ti eh? Bino mutu boyambi garçon wana eh? Bokasi boye kokitisa bolamu eleki ebele boye kokitisa ye te soki eza bese basalaki bino mpe bokwei na piège so mpe eza bese te bongi bosambwisa ndeko mwasi me basambwisaka mutu na buzoba boye te basambwisaka mutu na makambo oyo communauté ezotala ezondima yango biso ntango toyaka kopose ba acte tongi tolakisa ke moto aza mabe toyaka mpenza na sérieux toyei kopose ba acte pour que les gens comprennent. Hein? Pour que les gens comprennent. Donc bobimi bazoba ou bango bayokani eza beza ya buzoba ou alingi akosambwisa bolamu eleki ebele mais et ça tient pas debout ezo tenir te elumba solo yaka nanu awa buzoba ya nganga epola nani Abraham azotinda mwana mosala na ye akende obalela mwana na ye mwasi me mwana mosala alobi me ngai na mwana mosala koma nakoki kokelukela mwasi maître na ngai buta nanu obike na bino na bino bato yango bokoto ya basali na Nzambe pasteur intele prophète intele namona bino obi bato ebele bozalaka ko tokozalaka bien te mpo ngai ta tozala no bien soki obeti mabe na ye mpe nabeti yo mabe mpo namona bino bazoba to nakobaka to nakobwaka eloko moko awa ekomi yo mama Kongo abwaki te bobima bazoba to nakoloba ke baifasiki mosusu nandimaka yango te o mama Kongo abwakaka banini te nabwaka bapiki te na vi soki moto amati na panel aye na buzoba il faut kozongisaka motu na tout droit il faut kokitisaka motu kolinga te ke émission ebeba ke bato bakoma kuna banda kotya boye te soki ozosala soi disant émission il faut obike o luvunu mwana mosala ya Abraham Abraham abi yo fo kende kende na mboka boye na village boye na famille boye lukela mwana na nga mwasi mwana mosala alobi hey, patron ngai Mwana mosala nakelukela maître na nga mwasi abi te no na poste abi te baondima yo eske mwasi wana abi kasi nakende kasi na maître na nga babi te maître okende te kende yo moko yabi ah, eloko nini esalaka bandimela nga bazwi baprésent bapesi mwana mosala bapesi ye baargent ba, ba bapesi ye baor bapesi ye mabata bapesi ye basimbiliki biloko bapesaki ye eza digne ya kolakisa ke batindi ye pa mokonzi batindi ye pa moto ya mbongo. Dit amen la famille, dit amen. Naozela baamen, naozela baamen. Dites amen la famille. Donc so moto atindi yo eloko, il faut présence ya moto wana esone pa na yo. Il faut mutu, présence ya mutu wana esone pa na yo. Kozala kaka mukala ya mavwangala vwangala boye te. Kozala mwana bitinda ya mavwangala vwangala boye te. Soki omoni koza mwana bitinda ya mavwangala vwangala, sola na patron, ba patron te. Omoni nde nalati salite boye, so na keke na kombo na yo quelque part esone te. Biloko bapesaki mwana mpo bakende obalela mwana Abraham mwasi, eza biloko oyo soki abike maître na nga moto atindi, batali chariot, babi wi oyo eza biloko ne te. Oui, c'est vrai ke batindi ye yango. Ti ntango akei kuna, alakisi baprésent, babi wi akosi te. Donc ntango yo ozokoba ke oza nganga, okoki opesa mutu succès, okopesa mutu chance, okopesa mutu mbongo, mais fona te apesi ko ofanda ti, hein? Nga na ye ofanda no na salle vulu kuna na nsima kuna avant baprésident bakoma ofanda kuna, bakende obongisa dingwaku. Ofanda na commune moko, yo moko osali 40, osali 40 jours sans courant, sans mai, hein? Mbongo na nga moto nayeli bino yango elesi bino soso, hein? Malgré soso ekóma nango na bavivre frais ya bakwe nyonso ya avenue, mais bino no bolia yango te. Bozela nga naya na 50 $ na nga, naya na 100 $ na nga mpo mwasi na yo akende osomba ngombe na Victoire. Bateka ngombe wapi na kino? Nazokende esika mo tobanda osomba ngombe na kave. Bana Kasavubu bozawa, eh? Kote batekaka ngombe wana na Kasavubu, babenga yango nini? S'il vous plaît, bosunga nga, eh? Bana kave, bosunga nga, eh? Esika gambela te, ah, kwe moko, kwe moko na Kasavubu batekaka bangombe kuna, couloir wana Ethiopie, Ethiopie, voilà. Le côté ya Victoire wana eza na esika mo batekaka bangombe. Donc c'est à dire ke mwasi wana aza mwasi ya nganga, mais ata goût ya ngombe ya Ethiopie ayebi yango te, eh? Goût ya ngombe ya Ethiopie, esi alia na ye bamatembele nyonso ya lopangu na bango, esi alia na ye bandunda nyonso ya lopangu na bango, mais goût ya ngombe ya Ethiopie ayebi yango te. Azeli kaka yo moto oke koconsulte mobali na ye. Yo moko tala mwasi ya nganga, liputa enjuluka, mais soi-disant mobali nasalisaka bato. E bandeko na nga, obi bino bo bakosaka bino. Nga, nga, nga nakokokosama te. RMK so omoni na irle bima kasi parce que je parle comme ça. Eh, naoteya ti pourquoi obana bapaster te? Paster kuta aza na micro, azoganga na micro. Yo okendaka église, esoyisa paster na bino, paster pourquoi ozoganga, hein? Paster kuta asimbi micro, azoganga, azosambelo na matoi, azoganga: "Fire, fire, sors d'ici!" Yo so olobela na paster ke paster tika ogangela ngai na matoi, mpo yo akoloba na ngai: "Ah, pourquoi tu cries? Pourquoi tu hurles, hein?" Nga kutu naza na ndako na nga, okoki odiminuer volume mpe ya telefone na yo, mais na église okɔtaki bien, obimi mutu pasi mpo paster agangi na micro koleka. Tu vas pas à l'église nini? Donc yo mpo oza mopagano ndeti nga, je vais pas à l'église. Tika ngai, pardon, kodistraire nga te. Eh, RM, RMK, kodistraire nga te. Dodo kolo, s'il te plaît, kodistraire nga te, eh? Naza nano na banganga awa, eh? Naza na banganga mpo ngai nganga, nganga égal faux pasteur. Nalekisaka makambo na bango te. Ngai so namoni bafonga yango bakodistraire bato na baescroc ba, ya bapaster ba natiaka bango na même bade, na même sac. Donc kamopapula bango neti zoba moko. Ah, Kibokolo kokata koto te, naye mpo nafinga te. Neti papa moko aye awa, o naza nganga, batika ye na niongo na nga. Eh papa, keluka David Copperfield, kende kende, ozosouffrir nanu na poto awa, eh? Osouffrir neti oye awa, ozwa no baclient te. So okanisaki apparition no na TikTok epesi yo baclient mpo olia ta bato ya poto. So olie bango mbongo, bakomatisa lelo lobo, okota baminiature, baopupolo makasi. Papa, succès ozoluka na TikTok, ozwa yango te. Succès ozoluka, apparence no eza ya kosalisa mutu te. Yo mo ye poto na difficulté, yo moko outi Kinshasa. Kinshasa oleki na Afrique du Sud, ozalaki na ki cherche. Papa, so ozalaki na bakisi ya malonga, papa, osala baparcours wana osala te, osala baparcours wana te. Yo mo baparcours na yo, eh, bakombo ozotanga wana eyelasa ke ozali mosufra. Sikoyo yo mo mosufra, bato bakoluka kisi mpa na yo. Papa, ni buzoba boye ko, eh? Ni buzoba boye, papa. Même makambo oloba, nganga moko, donc c'est à dire que élocution ya malonga eza te. Il ne sait même pas s'exprimer. Il vient se chamailler, s'engueuler avec quelqu'un sur les réseaux sociaux sans pudeur. Yo nganga, yo nganga osila, ozanga secret. Yoyebi te ke nganga aza lokola, nganga aza lokola médecin, aza tenu na secret médical, hein? Depuis ka nganga aka osenga niongo, yo moko nganga zoba, batika na niongo na yo. Donc yo osalisi mutu makambo avant d'être payé, hein? Mutu so asenga ata avance to makambo esili, alobi avopesa makambo, bisisa niongo na nga. Mais yo oza nganga mpo otanga te, eh? Eh? Nganga mo songisongi, ozokolasa na culotte oyo osalela makambo. Mais culotte wana, nga mpe nazoyebi soki eza culotte moko. Donc oza lokuta. Oyebi ngaka to natali, obimisi culotte wana, eza ya mwasi na yo. En tout cas eza ya mwasi na yo, uso eza ya mwasi no te. Obima na mwasi mo aza na bana. Eza baculotte moko ya bana, ya bajeune fille, eh, baculotte ya coton wana. Oyo eza culotte soki moto alingi orégler, eh, mpo basi mosusu baza so alingi omona bapériode, eh, aza na mwa bagenre na baculotte. Tika bato tranquille, papa. Bezo wana esimbi te, lumbi solo esimbi te, eh. Mpo yo ozolanda bato nyonso tu awawa, ifai komata mpo nde oza wana. Oyebi ke naza na olobela yo, bato mpe batage yo. Oyebi, eh, kende kopupola nga so opupola wapi. Mais oza escroc, elumbi solo. Makambo ye koloba, ça ne pèse pas, eh. Otikaki kosalela bolamu eleki, osaleli ekisi te. Mpo so osalelaki ekisi, mwana mwasi oyo azosouffrir, ndeko mwasi azoluka vie, atiki bana ne mibale na Afrique du Sud kuna. Azoluka mwana liboso, aboti, atiki mpa baparent na ye, azongi na Kinshasa, aye kodébrouiller. Azwi susu zemi ya mibale, ake, aboti, atiki, azongi susu na Congo mpo adébrouiller. Osentir ke mutu, elle ne peut pas être avec ses enfants parce que aodébrouiller. Tour ya mibale aye, atali mise nini akoki odiembela nyonso naka na nsima kisi. Ni buzoba boyeko, eh? Biso tu nde tomoni abandi kofinga, abandi kofinga, akoti mwa ndambu na nzembo. Sikoyo yo kisi yango asimbaki na air nini? Mpo aprometa bato film, film ti lelo ebima te. Sikoyo yo osali genre ya kisi ya ndenge nini, papa oyo? Donc yo kutu kisi yango ata film ebimi te. Donc yo bamoko kisi eke kaka o nga mutu na aide azwa visa. Ah papa, walokuta, eh? Walokuta makasi, eh? Wa vraiment lokuta. Biso tu toyebi parcours ya ndeko wana. Okosa, kisi moko eza wana te, kisi moko eza wana te, kisi moko ezalaki ya te. Wa vraiment vrai lokuta, eh. Ntango bakomi ya kutu na poto, bango na bango bapotani, bango na bango baoluka aigle atia bango ka eke ye, eke na ndeko Grâce, eke na ndeko Demer, eke bwebwe, balukani lukani lukani, eh. Bango nyonso tout pour dans le néant. Ti nde toloba boye, kisi no sadi epoli, esimbi te. Donc soki aza na niongo no, akoki kofuta yango te, mpo kisi no esali malonga te. Donc kisi no ezali kaka o aya poto. Oya liboma, eh? Oya liboma. Donc limite ya kisi no kaka koya poto. Le reste wana osali makambo alonga te, suite ezalaka te, eh? Suite ezalaki te, eh? Donc yo osali mutu kisa ya poto na ndenge mukala akolekole na ye directeur na mwasi ya directeur, akeke nsima na bango. Oyebi kisi no eza mabe, eh? Ekomisi ye même pas na niveau. Dingwaku ya nganga. Yo kasi modèle yo olobi ke yo moto osaleli ye kisi bato baoya pa na yo. Mais kisi yango eza mabe. Esimbi te. Esimbi te. Faux nganga moko boye escroc. Moto alakisa maboko linjolongo eza te, ye azobaka linjolongo yango oyo. Mama bibebe wapi linjolongo, wapi linjolongo, hein? Kibokolo news, tala niveau ya nganga oyo. Hein? Yo kasi succès ngo ya kaka boye. Eh? Donc yo ndimi na yo mpenza ozwa kaka succès na ndenge ya kinganga kwa. Mais keyeta okoma pasteur, yekola ta ke verset, hein? Ndenge ba ba kuku dendo basalaka. Moyibi moko ya sans valeur, moyibi ya, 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 ya même pas 10 centimes. Donc opesi ta bato posa te. Donc na lisolo yango nga kuna yenga na beto kara, mais na yeka ndoko pupolo mwa ndambu pona la sakoza zoba. Moyibi, mwivi. Te, ma, ata pe musulman, euh, musulman, soki mulsine, ah na comprendre makambo oyo te. Bon la famille, moi je suis là, j'ai fini. Mutu yango alinga eh ndeko ndeko bando osengaki na beti ukara mais owumeli quand même na matiso. Bonjour mama Congo. Bonjour ma sœur. Nganga wana aza vrai moyibi moko nganga wana aoluka ka starmania mpo na abima nzambe bando osala ba tiktok nga na mataki na panel na ye lobi lwaka koloba ye nganga mini a ah, papa yo oyi kaka mpo na obima oya kosambwisa moninga mwasi vraiment est ce que omona yango normal o oh, te aleki na ngai mais ajongisi nga chenette na ngai bongai boye ajongisi chenette yango na quel moment mpo na ye a na paris abi biloko nde etikali na ami soki ajongisi chenette yango na quel na quel moment o oh, atindaki yango kotala ye na ye oza lokuta o oh, alobela nga mama olingi okufa.